Merci mingi le quoi bolanda ngai na banda kuna bino na pesi bino merci nzamba pambola bino mingi ngai ona yesusu na RD Congo info.fr na émission na ngai Jésus Christ et amour na ye le loto solola na likambo ya souci et bomaka souci est un problème nene pour na moto avant to banda to bondela na nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Père, nous te bénissons, nous te rendons grâce pour ton amour infini envers nous, Papa. Tu nous as tant aimés, tu as donné ton Fils bien-aimé en sacrifice pour nous, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas et ait la vie éternelle. Seigneur, tu as donné ta vie pour nous. Tu as souffert sur la croix pour nous. On t'a humilié, Seigneur. On t'a flagellé, Papa. On t'a mis la couronne d'épines. On a percé ton cœur. Le sang a coulé. Tu as souffert pour nous. Les rideaux se sont déchirés pour nous. Tout est accompli sur la croix pour nous, Seigneur. Nous te remercions. Nous te rendons grâce. Nous te rendons gloire. Seigneur, tu es tout pour nous. Jésus-Christ de Nazareth. Tu nous as dit dans ta parole, si nous invoquons ton nom, nous serons sauvés. Alors, Seigneur, ce soir, j'invoque ton nom. Le nom de Jésus-Christ de Nazareth, le ressuscité du troisième jour. Père, tu as dit dans ta parole, rien ne peut nous arriver sans que toi tu sois au courant. Seigneur, ce jour-ci, tu savais que j'allais aujourd'hui parler de toi. Seigneur, je vais parler aujourd'hui des soucis, les soucis. Les soucis qui nous tuent, nous les êtres humains. Tu es venu pour nous racheter dans la main du diable. Tu es venu pour nous enlever les soucis, pour nous donner la paix. Seigneur, je veux partager ça. Moi, je ne suis rien, Papa. Je ne sais rien, je ne connais rien. Mais avec toi, je ferai des espoirs. Saint-Esprit, je t'invite. C'est toi qui connais tout, tu sais tout, tu vois tout. Alors, Seigneur, je t'invite, aide-moi à partager cette parole qui est Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Seigneur, que tu touches les cœurs qui vont entendre, qui vont être transformés au nom de Jésus. Amen. Mes bien-aimés, aujourd'hui nous allons parler des soucis. Baninga nangai, ba papa, ba maman, bandeko, lelo tosolo likambo ya souci. Ba monsieur ba yeba lobi souci et bomaka. Souci et bomaka. Epesaka maladie. Mingi bakufa likolo ya souci. Mingi vina bango ebeba likolo ya souci. Mingi basala ba AVC, bazwa ba maladie, ba tension et mata, basala ba crise cardiaque likolo ya souci. Lelo tokosolola pona ngo. Nini nzambe aloba na biso pona souci. Tokotanga 1 Pierre, 5, 7. « 1 Pierre 5, 7 et le Nabiso. Déchargez sur lui tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. » Déchargez sur lui. Déchargez sur qui? Sur Jésus-Christ. Quoi? Tous nos soucis. Lui-même prend soin de nous. Elingi kolobani to kamata ba souci na biso, ba inquiétude na biso, ba préoccupation na biso, to pesa mona maboko na Yesu, to pesa to tika ngo likumba na biso na maboko na ye, po ete yazali nzambe ye ayebi nyonso, ye amonaka nyonso, ye ayokaka nyonso, pe ye aza na biso mikolo nyonso ti suka te ndelo te. Bande ko nangai okokangama na souci souci ko boma yo. Bande ko nangai tokoki kosala effort
Ce qui te lingi, tu as des facilité. Pour tous les bateaux, tous les nez de chair. La chair est faible. Mais les cambonios, ce que y a là, on a vu, maman, papa. Ils ont quoi, mon père? Mon père, tant qu'on y a un andako. Mon père, rapport à Rovanda. C'est ce côté. Mon père, rapport à l'écanaïe. Donc, problème, il y a ce que y a dans la vie, dans le biso bateau. Ils allaient pour les cas. Ils allaient pour les téléma. Ce qui est télémé, c'est que yom to lingi problème on est téléma. Pour ce qui est problème est yé, il n'ingisi yo. Tant qu'on n'ingisa yo, 10, 15 minutes, ou kamati yango ou boaki yango. Ou boaki yango ndegini. Ou koloba, yé linga lelo, ah oui c'est vrai. Les kambo, ndeko salinga et salinga passe. Mais na kubomba on a kitsango tina kati ya motema na ngate, pour ce na lali nango, et on peut sa maladie. Les camotés. Na kati ya situation, na kati ya likambo ndeko nanga salingai. Likambo o yelingai. Et loko ni na malamu na ko bimisa na kati ya likambo wana. Pour makambo nyuso yela kabiso, ba situation nyuso yela biso na vie. Eza poto zwa mayele. Eza poto e bimisa, to bimisa iloko moko malamu na kati. Eza po pesa biso expérience. Eza po pesa biso makasi pour na ko kende liboso. Pour na vie na biso bato soki likambo yeli biso to kamata rango au moins to matisi yango nzete ndenge balobaka to kamata komisi yango soki lokola nini mais soki to kamati likambo wana ah eyeli ngai bon siko ndenge sali bo na osala ndenge ni bon likambo nayebi ke solution ko mona nalala nanu na pema ndenge baloba la nuit porte conseil nalala nanu nalala lobi moto motali likambo soki pe na kokite na kena tie mabola mona ngala se na yebisi mokeli ya makambo nyoso po te ye alobi ye mutakela nyoso alobi likolo na se eza na maboko na ye alobi tout ce qui respire loue son nom alobi tout ce qui respire eyokaka biloko nyoso eza na kati ya mokili eyokaka nzete eyokaka mbisi na mai eyokaka nzambe ndiyama na zamba eyokaka donc problème nyoso koyela yo okolobela problème wana okoloba problème okoloba likambo wana ekoma likambo esala yo passé o ekoboma vie na yo te yo nde koloba la situation wana obina problème ezo ya olobi ozala bato ozokanga yo yepo yo osala mabe to muninga asalinga mabe me ngai na kokota na je na yo te na si kobwaka yo na ke pa ya mutu akela nyoso na ke kotikele mikumba wana ezala mobala boyo mobala boyo mo vie sukite so mobala boyo vie sukite pesa merci na nzambe nzambe abi pona ni mobali wana boyo la mso azaki mobala vie na yote okoki to kokamata omi boma o luka omi boma o mela poison pona ye eza erreur soki on dimi situation nyonso koyela biso na vie faut qu'on dima yango o accuse mon ami de balba on dimi yango obi bon eyelinga sikoyo nasala ndenge nini esi nakovanda na bana kolela mpo na situation wana obi fo na telema na kete biso ozola biso tokokwei okwei otelemi opopoli osimi nzela okei susi lelo tokolobela susi bandeko babiloko mosusu tozala nao na mokili basusi mosusu tomitiaka na kati na vi na biso ezali mpo na lokumu na biso moko ezali mpo bato bamona biso ezali mpo bato baloba ye wana aza boye ye wana aza boye ye wana mais nyonso wana eza éphémère ntango tokokende tokomemela eloko te ndenge toya na mokili tobima na ebuma bamama na biso bolumbu ndenge tokozonga mpe motu moko te akomema ndako motu moko te akomema motuka motu moko te akomema mbongo motu moko te akomema bilamba bagrefe motu moko te akomema biloko nyonso wana ekotikala bible ezoba biso toza bapelerin toza baleki nzela toza koleka toza ya koleka eloko moko ya biso eza te sikoyo nzambe alobi à chaque jour suffit sa peine asala mokili na ye 6 jours 7e jour apemi donc soki likambo ezi ye lundi lekisi yango zela mardi mosusu mpe koya olekisi ozeli mercredi ainsi de suite mokili oyo toya eza mokolo na likambo na yango soki tolobi lelo likambo ezoli yo oleli okomi lokola soki ndenge nini bongo lobi oyo ekoyela o oyebi te pile mosuku eza makasi koleka wana
mais ce que ça m'a cassé, ce que na makolo Yesu te, ce que kolela Yesu te, ce que kotika mwana maboko ya Yesu te, okosuka wapi? Okobeta lisolo na moninga, moninga okamata mo et comme sujet ya moquerie. Et comme sujet ya koseka. Et comme sujet ya kotonga. Yo kanisi okoko le bala moninga pour likambo yo ba sali yo oyo likambo zo ko sala yo passe na motema obitika na ke le bala moninga. Obosani ke moninga za muto. Obosani ke Bible zo ba malheur à l'homme qui se confie à l'homme. Oli okota na kati na ndako na yo na chambre na yo kangi porte ofukami obeleli Yesu. Obeleli kombo ya Yesu. Bande ko ngai. Omoni biso ndenge tozalaka wa biso batamokeli. Tozana kombo. Kombo ya Kingani. Lelo so na bengi kombo ya Intel. Pauline ona yebi kombo na ye Pauline. Akoya ba bengi ngai. Kombo na nga Pauline na ye pa ya mutu a bengi ngai. Ndenge tozala pe Yesu. Obeli Yesu. Yesu likambo na koki yango te. Na tiki yango na maboko na yo. Yo mokeli ya nyoso. Yo mutokela bana. Yo mutokela mokela nyoso. Mbonge biloko nyoso utepa na yo. Na bengi yo na beleli yo. Likambo na tiki na maboko no po ngai na okoka na ngate. Otiki na maboko na ye. Obeleli aye. Opesi ye mikumba wana. Otelemi na yo ke na yo. Otiki mi na kati ya motema na yo. Na yebi ke za difficile bande ko na okubokolo bana mama ni ozolo bana po nanu ekweli yote mais na yebi soki kweli mutu ezalaka pasi mais ko accuser ngo ko tika ngo na maboko ya Yesu ko tika ngo na maboko ya Yesu ko bunda nango yo moko te ko tala pe mutu te soki otali mutu kozala déçu. So ko le bana mutu akutonga yo koseka yo mais Yesu na yo akotika yo te akoabandonner ta bien akoabandonner jamais il te délaissera il t'abandonnera jamais jusqu'à la fin du temps ça là na expérience wana ça la expérience wana ozana problème mbongo eza c'est vrai mbongo eza nécessaire mais mbongo mutu kundaka mutu te mbongo mutu pesaka kimia te mbongo lelo ozana problème na lobby okozwa solution soki donc bandeko na ngai nayi kolobela bino likambo ya susi po bino moko boyebi susi ebomaka bino moko boyebi susi makambo susi ezosala ezoravage bana na Nzambe susi eza koboma bana na Nzambe susi eza kotinda bato base pendre base suicider mais susi ezali ennemi ya foi. Souci ezali kolobake Nzambe asalaka te. Souci ezali kolobake oyo nyonso Yesu asalaka na croix, œuvre ya Yesu, pas yo amonaki le croix eza lokuta. Souci ezali kolobake eza kan ya diable, eza kan ya Nzambe te. Oyo azana Nzambe, oyo ayambi Yesu, lokola mokonzi pe bobikisi na ye. Souci kokolia ete, souci kokomisa ete epese maladi te. Po akokamata shanko pesa na mokolo ya likambo. Yesu Kristo masiya mwana Nzambe. Yango wana lelo na ye oyebela bino. Na ekolobela bino bamama batata bandeko. Mboka poto toya makambo ebele. Mboka poto toya ba charge. Mboka poto toya ezalo kwa mboka na biso te. Mboka awa ato ye mwana muke okokola soko zaki na buzoba na mboka okomi na mboka oyo ozwi mayele po bakolo mboka oyo baza na mayele mingi batambusaka mboka na bango na mayele ntango biso tokóma kawa le mosusu tolingi tovivre lokola tozala ovivre na mboka na biso tokoka kovivre ndenge wana te po awa mboka oyo eza na mibeko nango po mboka na mboka eza na mibeko nango ata mboka ya lola tozokota oyo nyonso biso nyonso toyamba Yesu mibeko ezali na kati na Yesu ezali kotosa kotambola na bolingo mibeko ya Yesu. Donc bandeko nanga souci totika. Souci pona biloko mokili totika. Makanisi ba pensée négative totika. Biloko nyonso tuyo ndenge na lobaka eza ya biso te. Toluka kimia. Kimia eza pa mosusu te. Kimia eza ka pa Yesu.
kimia ezali pa mosusu te motu mosusu akopesa biso kimia te obe yesu kaka ye motu mosusu te ozwa yango wapi est ce que biso toyebi kolinga tokanisaka nde toyebi kolinga me toyebi kolinga te bolingo eutaka epa yesu tokotanga lisusu totangaki 1 Pierre 5:7 tokotanga lisusu Philippiens 4:6 Philippiens 4:6 et le bien abisso. Ne vous inquiétez de rien. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications avec des actions de grâce. Amen. Alors, tout s'inquiéter de l'autre côté. Tout faire connaître tout yebisa nzambe ba posa na biso to lobela nzambe ba posa na biso nyonso ba besoin na biso nyonso to yebisa ye kolo na ba prière na ba supplication ko supplier nzambe tala likambo na nga oyo nazokoka te na balaka te libota na biso to balaka te baninga nyonso baza na mabala nga naza na libala te olobi okamata koti ya mobali osala mwasi bongo ngai koti na nga aza wapi nzambe ozali nzambe na ye kotika bikumba wana susi wana ndenge na balaka te baninga ngona baninga na libala ngai ka ngai moko olobi ki n'est pas bien qu'une femme soit seule un homme soit seul bongo ngai naza ngai moko zotala ngai te papa tala ngai nasape na besoin mosungi na ngai nalingi mpe naza na mopanzi na ngai nzambe naye na mabolongo na yo naye kotika mokumbu epa na yo napesi yo merci po toza nzambe yo moto osala bato yo moto oyebi mobali oyo opesa oyo otie mpo na nga yango oyo alobi faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Prière, c'est important. Prière, c'est important. Au bani pour prier, kutongoti, koloba te. Prière, koyiba ke nzamba zali. Koyiba ke ayoka kayo. Koyiba ke soki oke na mabolongo na yo pa na ye, akoyoka yo pe akopesa yo. Kosolola na ye, asa papa. Prière le bina lobane ke projet waza na ngo na vie na biso bana na ye. Projet ya bonheur, ya prospérité pe ya paix. Ya malheur te. Pour ceux qui ont poussé les pembeni na ye, faut yeba ke ye azali renumérateur ba o nyuso bazo luka ye pesa ka bango azali wana pour la biso. Asa pour na comme sosote. Donc alubi la biso to s'inquiéter. To s'inquiéter. To yeba na ye na mikumba na biso nyuso tu. To lobela ye mikumba na biso ba passe na biso nyuso tu. To pesa ye to pesa ye action de grâce pour akosala za Nzambe. Aza mwana mutu te aza nzambe nyonso eza ya ye biloko nyonso to ya mokili eza ya ye ayebi oyo nyonso koyela biso ayebi yango nalobaki na biso topesa ye merci na nyonso oyela biso na mokili bafingi yo merci Seigneur antel afingi nga ozangi libala merci Seigneur ko nazangi libala nayebi kopesa na libala ozangi mbongo nayebi nzambe naza nango te lelo me nayebi lelo kopesa nga poza papa mbongo ezewutaka epa na yo papa nazo bela meza ko bela te na yebi ke yoso okufela nga na koluso o mema maladi nyuso to lati moko koko domininga ezate po naza ko ndima ke oza nzambe mateko tokanga mana Yesu totika mikumba na biso pa na ye totika pa mikumba nyonso ezala bana na biso alobi bana baza don gratuit ya pesa na biso don don wana ye moko moto ayebi don na ye wana apesi biso ayebi vi ya bana na biso biso tomonaka te toyebi te ye moto ayebi nyonso aza mokonzi ya bakonzi mwana aza kotungisa yo mwana azoyoka makambo ozobana te kende kopesa epa Yesu nyonso oyo yo eza kotungisa yo pesa ngo pa Yesu vandania opesi ye ovandi na kimia
opesi confiance. Ko ima te ko lobate pesa confiance. Yebisa ye, o yebisi ye. O telemi, o bosani, o tiki no so maboko no komona sima mikolo makambo ezolo ba wana, o senga ki wana o mwanza ba kokisia. Vraiment toka makana Yesu. Toza su pa ni toke de wa toza su na place so toke de te. Po ye moko za mukeli ya no so ki toke pa na ito ko kene pa na. Mutu za mutu, nzambe za nzambe. Yango wana bandi konanga totika susi. Na kati ya problème, soki situation ye. Na kati ya situation wana, leson moko eza wana. Na kati ya situation wana, eloko moko malamu eza na kati kobima na kati ya situation wana. Faut qu'on rendre grâce na nzambe. Pe kotika nyonso na boka nzambe. Merci mingi. Nasepeli mingi. Po bolandaka ngai. Nasepeli mingi. Po boyokaka ngai. Nasepeli mingi. Po nazala na kati ya bandako na bino bovandi bozotala ngai. Na ya kosolo na bino na kombo na ngai te. Na kombo ya Pierre te, na kombo ya Paul te, mais na kombo ya Yesu Masiya ya mwana nzambe. Bandeko na nga toza na solution mosusu te. Bandeko na nga toza na place mosusu ya okima te. Obe Jésus-Christ de Nazareth. Toza na temps moke moyen tokende mosika eza te, moyen todévelopper yango mpe mingi eza te. Toza na internet, so ezalaka ata place moto tolingo développer, mais comme eza internet na temps moko mokuse na suki wana napesi bino merci mingi. Nzambe apambola bino ndenge bolandaka ngai. Bozala na kimia na Yesu. Likambo nyonso koyela bino bobosana te eza mopaya. Ekoya eye ekokende nango etikalaka libela te. Susi ebomaka. Il faut kolekisa. Oyo nyonso boya na motu eye ebeti yo na motu bwaka yango. Kolinga te kita na kati na motema. Kolinga te olala na susi. Pour so kolala na susi ekomema yo na liwa. Ceci ezali ennemi ya foi. Ceci ezali ennemi ya présence ya nzambe. Oh nyonso balandanga merci. O continue ka balandanga. O no bayamba Yesu te. Ba répéter. Bayamba Yesu. So bayamba Yesu. Bakozana kimia. Koyamba Yesu ezali kofungola motema, kotatola kaka. Jésus-Christ, nayo kwa kakobola yo. Kapena nasa l'expérience na yo, na lingi na yeba yo. Na fungoli motema na ngai, ya kozwa première place. Ya kokamba ngai. Ngana se fasi yo telema. Po osala. Merci mingi. Numéro na ngeza wana, bo balingi kosolola nanga. Bo banza na question ko poser, ba binganga mo to solola. Na kombo na Yesu natiki bino nzambe apambola bino merci mingi tosa prière asuka otopa toka wana nzambe papa Seigneur, on a commencé avec toi comme alpha, on finit avec toi comme oméga. Seigneur, moi j'ai utilisé ta parole, moi j'ai utilisé ma bouche. C'est toi qui connais le cœur de l'homme, c'est toi qui connais tes enfants, c'est toi qui touches les cœurs. C'est toi qui transformes les cœurs. Seigneur, je parlais de Jésus, je parlais des soucis. C'est toi qui touches. Là où les gens ont des soucis, papa, touche leur cœur, change leur cœur, donne-leur la paix, parce que tu es le Dieu de paix. C'est toi qui donnes la paix et la joie. Seigneur, je sais que tu es Dieu. Je crois en toi. Je sais que tu es là. Ta présence est là avec nous. Seigneur, transforme tes enfants, change leur cœur. Au nom de Jésus. Amen.